sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Yesu aza kozonga. Yesu aza kozonga bien-aimé sengeli to milengela ozamna site. Ya bana nzambe bo s'abonner. Bien-aimé na zub appel so bo moninga liboso na bino na pesi bino na mbote na kombo na Yesu. Naza vraiment stressé, bien-aimé, naza vraiment fatigué, naza vraiment ya kolemba ya kokina kanda nyo surtout ndenge na ye liboso na bina tuka nzambe apesanga makasi apesanga vraiment maîtrise ya ko beta histoire oyo ti na suka parce que histoire oyo révolté biso ba mama o amema mwana zemi 9 mwana libumu akoki ko sepela na lisolo te lisolo mama o amema mwana 9 mwana libumu ako supporter makambo te bien aimé ça fait mal au cœur na ebité ba papa so tozo kende wapi na ebité ba mama so to kende wapi dernièrement to te ko solo na ligne o to zaki nango na lobi soki ezo simba te papa na mama botika mais luka muninga zala na vie yo pe koto luka oyo kuna zala na vie to mona naka eza pour l'intérêt ya bana na biso to mona naka mais to longwe na niveau ya ba mama ya ba parents to kititi na niveau ya bana yango demo ngazo kote la biso ça na niveau nini demo ngazo kote la biso wana to ko arrêter te demo o azo kote la biso wana to koki ko telemela ete azo esusu nzela te na bomo na biso. Mais les bonimisanga vraiment na lobby kutu na makambo na yeli pona yebisa binote na bandi déjà ba chaud parce que je suis vraiment très énervé et tant que maman na bana na sepeli na ngote na sepeli na ngwata mukete bien aimé dans le Seigneur na yeli bino nini so bomoni mama tolo na seli boso na bino bien aimé na kaka na conseil pona bakisaka un plus peut-être na oyo mama to papa no apesa kiyo peut-être na oyo pasteur to yaya to ya quartier to voisine na yo apesa kiyo na lekibino te ezaka rangolu o nzamba sali apesi ngai ba moyen ya koyeba tamsu koleka ko pesa message bien aimé dans le Seigneur nazo beta lisolo papa na biso Jean-Pierre o avandi na mboka Isaf papa na biso Jean-Pierre o avandi na mboka ya Amérique papa o sali biso ba mama pasi bien aimé dans le Seigneur papa na biso Jean-Pierre azana âge à 65 ans azak congolais ya Brazzaville. Bien aimé dans le Seigneur, papa nabiso a viva kana mwasi na ye na mboka Amérique ndaku moko ba boti bana mibale histoire vraie ba boti bana mibale donc na minute autant tozolo ba boyeza na makambo mususu ezo sala na Amérique eza na batu mususu bazo lela tango na Amérique. Bien aimé dans le Seigneur papa na biso na mama na biso baswana ka ba diskita ka ba bongisa ka ba beba na ka ba zonga na ka ba boya na ka ba diskita batu ba mema ba conseil ndenge na ndenge me ba kabona te bazaka tout magi ba discussion na bango magi ba ko beba na bango bazaka toujours ensemble ti ba yoko koma na bana mi ba laisser que baba ne ko se comprendre pour ceux qui bobande ko se comprendre était peut-être bolinga busuka na mwana moko peut-être pe mwana linga yati lokola bokoma ina bana mi bale oya mwasi ya muke ya 2 ans na oya mobali ya 8 ans donc bo wumela ki déjà boyebanaki déjà ba comportement papa na biso dernièrement ba ote ko discuter na maman bien aimé dans le Seigneur papa kaka ba réaction nenga sala raso asiliki asimimbeli aboma mutu so asiliki asimimbeli mama abangaki ba réaction na yewana azwaki bana akendaki na bango na salon pour maman na biso azaka na salon na Houston aza na salon de coiffure na ye azwaki bana se retirer akendeni kovanda na salon balala na bana na salon alamukaka na bana na salon et ko sala ke papa na biso craquer lokola mona rasu mwasi na été si vous pouvez limisanga na zo position lokola mona rasu mwasi na été papa na biso craquer asangisaki bakisi papa ameli bakisi tango papa ameli bakisi bien aimé la police yekoya ba memi papa na hôpital gloire à Dieu akufa quitté azaki na hôpital. Après la police ba yeko mona mwasi ba ese mobile na yo asali a se suicider asangisi ba kisa mais il faut faire vraiment très attention kozonga nan pour l'instant na ndako wana te kozonga te pour l'instant vanda na luna bana et car na ye kozonga te parce que ceux qui mutu déjà bandi ko soit déjà ba attentat ya suicide boé c'est que kati na eza bien te zo na le recul ba pekisa moi sa zonga ndako mbila pekisa ki pe mon papa a poussé na côté ya bana parce que par rapport à acte wa salaki
ka biso ba conseiller nde tozala kaka zongela mwa bali na yo ta mususu azose asosala ba dépression wana ata musu eza po yo tiki ye zonga mama pe biso ba mama tozaka mitema pete tukokaka pression te mama yaki kolimbisa papa magi azongaki na ndako te malimbisa ye déjà papa bakoma kosola bien et kosala ke papa ekobenga mama lobi na besoin na récupérer bana na betela bango tout ça fait longtemps na moni bana te mama zaki na choix te bana baza bana papa na ta bozo yokana te papa za na droit ya komona bana na ye mama yaki ko accorder papa ba yokani samedi papa le kaya kozwa bana samedi ko kakate komi mama bongisi bana sukoli bana ne propre alatisi bango kitoko papa komaka te papa komi tant papa komi mama remettre bana et pas ya papa bana pe ba mona papa kala ba sepeli dadi papa na biso papa zui bana na ye akoti bango na voiture soit dake betsa bango tout aketambola na bango nzoka papa memi bana na ndako amemi bana na ye na ndako sika bavanda kanya mwasi na ye na bana na ye azui téléphone ayisi bana na ye bobenga mama na bino bosali bakale bobenga mama na bino bopesi au revoir ya suka Yé mon papa formé numéro a PC ou à mobile à 8 ans. Ou à mobile à lui sa maman bon maman je t'aime maman je t'aime maman je t'aime I love you na munoko na bango na anglais ndenge balobaka bana kuna. Maman bozo pisanga ba love you bo ndenge nini. Ba pesi ya mwasi pas s'embrasser maman bango alingi yo maman je t'aime et tout. Après papa botoli téléphone. Abina ebisi yo bana no basi ba embrasser oui c'est bien mais yaka noki doki na ndako ya kolokota bibembe bana na yo bibemba bana na yo kokuta bango na kati ya ndako bien aimé dans le Seigneur ça fait mal koyoka histoire oyo esalinga mpasi bien aimé na tamboli lo moi mobimba na pasi na landi yango nzela la batindelinga ngo lelo nazotala ngo nzela na bandeko musu babenga mama na kotika te mama to na se réagir makambo ekomi trop réagir mais quand on me mata passa molimo mo santo peut-être famille mususu pe ba komi pe na kawana ba s'arrêter ba yeba que derrière chaque acte il y a un esprit derrière chaque acte bien aimé il y a un esprit acte nyoso tezo salama bien aimé il y a bien té il y a un esprit derrière acte wana acte nyoso tezo salama na esprit il y a bien derrière cet acte aussi il y a un esprit hein bien aimé dans le Seigneur toujours bon mana pona ni toujours welela nini to komiti na niveau ya bana papa abengi mwasi tanga abengi mwasi akati téléphone abengi camarade ya mwasi tanga abengi camarade ya mwasi na ye ayebisi ya bibenga camarade no oti da ko benga e benga yebisi ya ko zo bibemba bana ne pona so boma bana ne na otika bango na ndako na so boma bango akati téléphone camarade ne na panique wana linga kita téléphone camarade ni mukolo bana bengi aboni bien abengi o bana bazao bana bakende papa na bango asenga kinga bona boy abinde ko nanga mwasi ba pekisa kiyo la police ayebisa ko meka kotika bana papa wana te mutu so akomi déjà ko se suicider ye moko aza suna besoin vie na yete aza capable ya kosala mutu aza pembeni mabe otika ki bana na oba kende pourquoi abi mama batu ba conseiller nga na yo ki conseil ba conseiller ndako bato babakoko na biso ba mikolo ba biso ba lobi ndako ovanda kate oyebisi kama etanga kate tala conseil bo pesi eza bien po mutu moko te aza na posa libala mutu kufa mutu moko te aza na posa bana bakola sans papa mutu moko te aza na posa bana bakola sans mama biso nyonso tozaka na posa bana na biso bakola na esika moko na biso papa azala wana mama azala wana po bana bazala na éducation moko ya bien mais conseil mususu eza ya kopesa te papa wana likamuke mbeli arriba ko se réagir mabe il faut ki bozela no botika talo kwa mbila pesa ki déjà ordre alobaki boya zongisa ki boye to tika nyoso na maboko ya Nzambe. Bien aimé dans le Seigneur, ton oki solo et salinga pasi. Nlobi na kola la pongite. Aya boite na loba na la pongi na kangami souhaita que maman bana. Oya mema pe bana 9 mois zemi sa pasi ko mema zemi bana na premier jour. Ti na 9e mois. Batu mususu kutu bazaka soka zui zemi. Soyi na soyi alia kate. Amela kate konditi. Tango zemi koma 5 mois 6 mois. Ndo moni muta souhaita moi mu eloko achena monoko. Hein? Skome mazemi za pasi maman na memi baneka mi balé hein et akosuki le boye vraiment papa Jean-Pierre likamuni ni diable ni na côté la ki o papa na ngai likamuni ni okesala bana mbanda teto lo batata musa abomi bana mbanda abomi bana moi mutu mbanda na yo moko obimisi 9 mois
semence na yo moko tie na kati ya mwasi na yo ke boma bana na sans pitié. Bien aimé dans le Seigneur, mama kimi mbangu camarade ne kuna zoki mambangu ba police pe bazoya ba komaka te ba komi na ndako. Papa avant ba koma na ndako papa bomi bana akotisi bana mbeli awa na gorge na mutema na libumu. O wana pe mususu akotisi mbeli na gorge na mutema toboli libumu. Atiki bana bakufi abwaki bango na se na salon atiki bango bongo abimi azui telefone parvenu ko benga mama ya bana. Yaka noki kozwa bibemba bana no na tiki bango na ndako na bomi bango na tiki bango na ndako na tiki clé place boy. Mama mona ki onkala lokola G. Ozaki na bana na tongola la ki na bango la muki na bango baya ko bombe yo ka bango boy na moi. Babiloko mususu bomwa mutu pa ya koti na ndako wana po yepe so asali crise alandi su bana. Otikali na mukili yango otikali nango osala nango nini? Po ete mukili ya bato ya Nzambe toza ba pèlerin to yande ba paya. Mutu nyonso akoleka to uta na mabele to kozonga na mabele metika mutu na muta kufa na condition ndenge Nzambe alobaki. Ko précéder liwa ya mutu te. Hein, bien aimé dans le Seigneur, ça fait mal koyoka lisolo. Et cela qui n'a pas na leli na nzela. Ton écouté la sous bien aimé à cela qui première vidéo opena sous pèse information oyo a pèse information na batunyo surtout malgré na yebi kombo na été nzamba pambolo ma sœur. Nzamba pambola yo babiso ba mama to zoki penda pota. Et ça libiso pasi to zoki pota. Papa atiki bana kei mbila lara komi mama pa komi mbala moko ba forcer porte ba koti na ndako bakuta bana bibembe bana mibale balala na se bibembe papa toboli na mute na gorge atoboli na mutema papa toboli bana na ye moko libumu akenda mbila ya zui bana bakena bana na hôpital mama inconsolable et consolable ba papa na biso likambo nini tozo beta tolo biso tozo beta porti tango nyonso tout totiki ba YouTube te totiki ba direct na Facebook te tozo belela partout soke simbi te potika eloko eleki tika ezate ba mama tolo na senga mama tolo na sena telemi na France ezala mwasi muso a telemi na Belgique ezala mwasi muso a telemi na Allemagne Nzambe na temps oyo ayebi ete mabe koti makasi Nzamba alati basali na ye tozo lemba kote ya te tozo lemba ko passer message te tozo lemba ko ganga te tout comme le quoi na dengue Jean-Baptiste abandé ko ganga na désert repentez-vous le royaume des cieux est proche repentez-vous Jésus-Christ revient bientôt mabe koti makasi mabe koti mitema ya batu ekomi mabe hein ndenge kaka Bible lobaki na ten suka malamu ekokoma mabe kokoma malamu papa Jean-Pierre na âge à 65 ans papa nanga Nzamba pamboli o Bible lobi bana basali pamboli ko ute pa Nzambe Nzamba pamboli apesi o bana mibale papa réaction yoyo kosala na bana wana yango wana mwasi wana memeli o bana pendant premier jour jusqu'à 9e mois soko linga ki était soko monike bolingo esili papa il faut que ofanda na kwena otika mama na vanda na bana na ye na kwena ya bokola bana na ye ta mususu bana na ye lobi balinga ba kunda ye bana na ye lobi balinga ba zale sengo na ye oyo kolongola bana batu banjelu abatu Nzambe banjelu abatu Nzambe papa Jean-Pierre Nzamba ko tuna yo papa Jean-Pierre na lobi Nzambe ko akotuna yo oza na compte à rendre na Nzambe en tout cas ngai ko mama tolo na se nazo chatolo na se la police ya Amérique simba yo okende kufuta makambo yo sali yeba ke Nzambe alola pe Nzambe na lola soko kolanda ngai na yebite soko za wapi na yebite soko bombani wapi je sais pas mais soko kolanda ngai yeba ke Yesu Masiya azana sima na yo mikonza milimo nyonso mikonza milimo nyonso azana sima na yo ezana acte moko te na sena moye echapaka ye azana contrôle ya mukili na ye to aba pèlerin to ya ba paya to koleka to uta na mabele oui to kozonga na mabele oui mais tikanga na kufa na ndenge Nzamba lobai na kufa ko précéder liwa na ngate ko précéder liwa na ngate motema mabe komi na ba papa motema mabe koti na ba mama diable a telemi na sima na biso bien-aimé pona ko pousser biso na ba carte oye ko sepelisa Nzambe te
oyo ekosepelisa nzambe te nzambe asepeli te na acte oyo soki biso bato ya mokili tosepeli nango te donc nzambe epa asepeli nango te papa na ngai esika ozolanda ngai nzambe akutana na yo papa naza na comportement ya kofinga te nakoki kofinga yo te po ete nayebi ke makomi oyo ngai nazotanga epekisi kofinga natiki vengeance wana epa nzambe natiki vengeance wana epa nzambe nzambe oyo azalaka injuste te nzambe oyo aza juste akatela yo likambo oyo nzambe wana akatela yo na mwasi na yo na biso bato oyo ozokisi likambo oyo nzambe akatela biso likambo oyo papa osali biso pasi bana mike bongo basali eloko te papa bazala bongo baangelo ya nzambe bongo pete moto alobaki baya na mokili papa na nga makambo nini oyo nzambe to natali video na nayoki pasi na motema nayoki pasi nzambe na lola akutana na yo papa nzambe aza na nsima na yo nzambe nde moto akojuge yo biso toza bato ya mokili tokojuge yo te tika nzambe apambola bino bien aimé ça fait mal elokambo oyo ezosali mpasi depuis nazwaki video na ntongo ezangisinga na kimia nabaki na olala te yambo ete natia motu na mbetu na nga yambo ete nakanga misu na nga esengeli na réagir tant que mama yango bomona yenga liboso na bino. Que le Seigneur vous bénisse. Que le Seigneur vous bénisse. Ça fait mal, ça fait mal. Que le Seigneur vous bénisse. Papa Jean-Pierre Nzamba zana simana yo. Yesu nde muta okata likambo. Bien aimé, tout ça qui bon na www.tolonasi. S'abonner à votre site, vous ne serez pas déçus. Que le Seigneur vous bénisse. Papa Eli Nzambe, on est ensemble. Kolo Yesu apambola biso. So Yesu zongite to mona na susu na ba vidéo ou na image oyo. Merci.